na balandi émission likamona motote. Détana c'est bingala sirana. Moi na mubalo kato pete pete. Mbisa ko umtela kasko simba te bonanga Bodundango. Je salue l'artiste noir venanga Jericho Betox car il me conduit la baronne Bachinoana Bachinoise Bambote na bino esika bozali Bacharge balle de défenseur Bambote bele esika bozali aïe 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 Floka Beyawani depuis Londres Mbote na esika bozali balobi pour s'abonner massivement na chaîne na biso Feza TV RDC aye moko bela dinganga na bien pour s'abonner massivement na Feza RDC yaye moko bela dinganga ou moto tolali tolamuki pasteur Mugi Jalobi azo seku sa pululu soki babisi kora pululu eke na salte esuka kaka na morgue ya ko seku sa pululu wana pasteur Mogijo ngabi te ngapi na kovanda bongo te basai na nzambe bazebele nazali boso na mosai na nzambe awa ye a ko répondre na mituna na vie géri so ka 15 minutes kuno signaler ngato katanga ke na maso milaité bonjour mosai na nzambe bonjour ngamona simbo bonjour mosai na nzambe bonjour comment nani comment nani Évangile Clément nani Évangile Clément Évangile Clément ovandi wapi na vandi na Bondo numéro combien 109 na commune commune na Ngingi comment église au samela comment nango nini comme nango Armée de Victoire pardon Armée de Victoire. Armée de Victoire. Oza wana émission nangai où allons-nous? Papa to moni ona kitamba liputa ya mama na kingo. Olala oza pasteur na évangéliste na liputa boeza nini? Ngomba. Pardon? Ngomba na tendance. Ngomba na tendance. Na si Olandi makamna tukoloba moko ya basai na nzambe pasteur Mogisho alobi akoseku sa pululu likambwana yo moni yango ndenge nini moni mabe ya moni mabe bien te iwa mutinyoso iwa nzambe nda abibonga kende so nzambe alobi mutu moko akolobakisa za te eza liwa nzambe siko est-ce que pasteur Mogisho akokola musa chiko pululu akokate akokate makambo yeso asalaka yo osala ngo te po bande oza pe pasteur po ado mono kwa kidodi ba oza pasteur verset biblique ni oza nango wana po na mono pe na bible na mabo ana Matthieu 3 verset 2 elobi nini L'histoire Jean-Baptiste abi repentez-vous car le royaume de Dieu est proche Jean-Baptiste ça Aïssa nandana kata désert bobongo ya motema boyanda Yesu koya Yesu komi pene basa nzambe ya fo bakobima ebele ya vrai bakobima mukie bakopanza bateka évangile na kopi bateka évangile na pozo mbongo évangile eyaka pona mbongo te évangile eyaka pona mutabongo ya motema ayamba Yesu lokwa mobikisi na ye azwa esika na ye pa Jésus ata Yesu Masiya moko ya Yesu akoya toyebi juru te toyebi mokolo te toyebi tango te me Yesu azoya Yesu bobongo sa motema na yo bongisa vi na yo panzambe moko Yesu akoya akucho via mabe akucho via kindumba akucho via opesa nzambe lokumu te ya songi ma osambela osambela bosolo te nzambe alinga bongo te tosa nzambe tosa moloba nzambe kandi je bapase bele basa ya kisi basa ya manji batiki nzela nzambe ya nzambe pasi bakokota longi bakokota manji po batu bayebele babikisa batu basa migake bakota manji nzambe asangisaka nzambe mokili te na nzambe o solo nzambe ayoka zuwa asangisa nzambe olo ya bali te ya bekeko te na nzambe lola batebe basa nzambe kisi bapase bele ya solo baya mukie ya mabe baza ebele bafingisa komba nzambe bon que pasteur ebele bazo finisa komba nzambe nga naza vraiment d'accord na yo nga vraiment tandi binga naza d'accord na oyo lobi sikoyo komona biso batu ya théâtre toza na bolingo te tozo boka na maladi tozo fingana tozo yinana mabe ebele teke yo mosali na nzambe ya solo okoko te ya biso nini moni bino ya théâtre
bino batisa bateatre bozala bolingo so moto azwi bosala jour te bato ebele moto ateatre na teatre baboka boison batu boison mpo ani nango beme kongo oyo komobeba ne batisa komo koboma bato ne tisa komo kufa likoya biloko ya mokie biloko ya mokili ekotikala nango mapango ekotikala nango me simba eloba nzambe ekotikala te eza seko na seko eza vie eza bomoi liloba nzambe batete boma biloko boma mutu koya biloko ya moke babiloko ya pamba wana eza na ntina te oza na bible mais nazomona sikoyo ozobimisa verset lakisa na fongo la bible ntanga verset biblique moko mpo tondimake no owa mosala nzambe ya solo awa en attendant paster nani ngai évangéliste Clément évangéliste Clément bapapa Clément nyonso ya mokili mobimba epuis napesi bokili na nga Clément mbote ndoyi na oyeyo en tout cas en attendant évangéliste Clément azoluka verset biblique mpo atanga nayebi te évangéliste otanga na français to na lingala natanga na français tanga ou alors nous botika mikolo ya suka bozomona o bomona nanu te bokolapa bosentir évangéliste amemi bino likolo ou alors nous tozokende wapi natia au micro Matthieu 3 verset 2 natangi na komona Yesu repentez-vous car le royaume de Dieu est proche te biso papa ngaza bezo te penza la télévision beleme bi eta isi biso bongo ya motema koya Yesu ekomi pene via kindumba via opesa nzambe lokumu te mapango eza yango pamba mituka eza yango pamba okosoko sepela c'est bien okolata c'est bien okosomba bizu c'est bien okotya akabelo na mutu c'est bien nyonso eza yango vanité nyonso eza yango pamba beleme simba loba nzambe yamba Yesu lokwa mobikisi jwa Yesu na esika na yo tya Yesu na esika na yo otikaka koteka nzoto na yo te po olata beleme koteka nzoto na yo te po oliata beleme po olia beleme nzoto na yo eza sake nzoto na yo eza sake beleme bongo ya motema pesa motema no pas Jésus bongo ya motema yamba Yesu kwa mobikisi bibeta isi biso moko ya suka apafata mabeba kobima mokili oyo moko mosusu apafati ya mabeba oseko ya bapofasi malamu te beme mokili komo beba sonza mafungo ya misu sata ayo dize mokili oyo na biloko apamba beleme bongisa motema na yo Jésus qui sera posa na yo mama nzambe aposa na yo Jésus qui sabota maki poto za la sauver Jésus qui sabota maki poto bikisama beleme bongisa motema na yo ya yo vraiment mon Christ beleme bongisa vie na yo Jésus qui sera posa na yo bongisa motema na yo Jésus qui sera posa na yo tika mabe epesa nzambe lokumu te osambela vie na yo changer te oluka nzambe vie na yo changer te bongo motema fungo ya motema na yo pesa bomono pa Jésus so ya communion nzambe nyonso eza pamba tomona mapango c'est bien okotonga mituka okosala nyonso yebaka kati na yo nyonso eza pamba nyonso eza ka vanité ya vanité tout est vanité nyonso eza yango pamba okosala nyonso nzoto oyo eza mabele molimo nokende wapi beleme bongisa vi na nzambe bongisa alias na nzambe mabe oyo beleme osala osamba osepela yango te yo osepela yango zamba likolo aza kuti te azosepela yango te bongo ya motema moko Yesu akoya yo ovanda wapi moko Yesu akoya yo kozala wapi moko Yesu akoya yo kokenda molimo na yo nana koza molimo na yo beleme bongisa motema na yo Jésus Christ revient bientôt beleme ajo ya beleme bongisa motema na yo. Merci Jésus Christ azoya to bongisa mitema na biso comment na pasteur John ateya pasteur John yalité ya pété po oyamba une émission il faut au foutaye est-ce que so mo sa na nzambe
na émission il faut foutre est-ce que ça malamu le banza vraiment te yango mais nzambe batika yango tanga comme on le ban répondre yo pasteur yo senga mbongo o batema sima Bible yo pasteur yo so pa même pasteur John sonne nango wana bateka le banzambe te le banzambe yo fele te muto bonga motema même ko so bonga motema ba ange ba sa so fait na lola côté ka évangile na mbongo te so sambe bo solo te nzamba ko juger yo moko suka ba pasa nzambe bele nzamba ko juger bango boke na moto bele me abanja juger te sambe bo solo kenje to sanzambe moko yo sokoya yo ko tuna te nzambe so mutu mo apeksa te moko yo sokoya to ebanite joute tangote azoya to ebite joute tangote azoya sikoyo foulard okangi ezali église okanga ba foulard ou bien te bosalaka nango nini do etité nango eza nini eza po na ngomba donc ngomba pour na buta déposer motema na pa Jésus pas nango ndeni okanga na mututo na luketo te ko tana mabele bolala kana ngo tandi olalela ok oza numéro ya téléphone parce que ozo olobi na téléphone te oza na téléphone te siko so bato ba mona o ba ko monelo wapi po ngape na zaka na téléphone moko so na peso ko téléphone awa na otika na moko siko po bato po otei bato yo ki liloba bato ebele ba ko luka yo okotela ma monde entier siko po ba contacter o ndenge nini na pesi da adresse na Bondo Sayo Bimani numéro 109 nga kuma na ngai Évangile Clément na sambe na amele victoire église à Coutinho Fernando sambe la rande kuna opesi mama milimbo tete on appelle si maman na molimo o akanda ngati mwa muke tina koma bolo makama nzambe ezaka mama mi na opesa papa na nga Coutinho Fernando mbote nzamba pambola abarise mukolo yela sala ngana zala nzambe atenga maboko apesa nga connaissance asala nga pona za moto ezaka papa wana nzambe atizaka ye aza pasala solo abo sunga ba vevi abo sunga ba folle aza papa malamu papa linda lokoti ngai asukoli ngai nzambe ayesi ngai atangisi ngai na sali nyonso mpona ye sikoyo témoignage nini oza nango oyo nzambe asala kati na yo ozalaka na eta nini lelo komi na eta nini nayaki zoba nayaki zengi pardon nayaki zengi ozanga soyi zela oza devant caméra na émission tobaka vérité tokosaka te loba vérité ozalaki na eta nini nzambe asaleli o nini pesa témoignage voilà boyanda ngai na vi baseka mutu te oyebi pasi uta te nga belaka meneziti na meya meneziti munoko etengama maboko etengama nayaki zengi babwakelanga meneziti sinza makangolanga bakena na eglise ebele basambela eglise ebele mais esimba te bakena pevalongo bakena eglise ebele esimba te bakena eglise moko ya Coutinho babondela mpo na ngai tina zonga boye tina koma koloba nzambe apesanga akomisinga moto nayaki moto te na miso ya bato nakomolia bato te nakomolia bosana ya bato te bato baokima ngai sikoyo nzambe alokotaka mutu na se oyo bato babwakisa lelo oyo bato basundula lelo yesu alokoti ngai apesi nga faye na miso ya bato nakomoyeba na bapase ya minene nzambe amalamu nakangama na nzambe oyo nzambe alokota mutu bazanga ntina aza na valer te nzambe akomisa na valer bamingi te osanga esala pasi so na oyo mingi esala pasi nzambe alokoti ngai nzambe amalamu nzambe aza malamu en tout cas bato oyo
botali vraiment évangéliste Isaac, évangéliste Clément, Nasir Batuya Mawa, netinga motema esalinga pasi, Batuya Mawa, motema pasi. Et que ça, comme ça, un numéro de téléphone, bo benginga, ça peut moi n'angiri, nakoluka parce que ça na référence église amené, il y a pasteur Koutino, armé de l'Éternel, oh biso suto yebi. J'espère azamutu. Bambongo bande konangai, ba diaspora, bambongo bozo pesa ba comédien bazo boya. Batu boko sunga bango yeyo. Bambongo boko pesa ba musicien ba kamno mabanga. Bosunga batu lokola ba botala témoignage nzamba salelié eza facilité eza théâtre té eza ba blague té et bande ko mona on dirait théâtre ko mona ko la blague mais botala ndeko même na koloba na bo comprendre gazaki na état moko boye lelo yo akomenga na comprendre gazaki na ménagite parce que façon koloba na ye na comprendre kaki malade mona mayele kaka ya musala na tunie motuna na tuni absali témoignage na ye vraiment moi na nzambe nyonso oh toi tout un timo tema bon mon déjà pasteur évangéliste ndanga azali na ya koloba te miso mino moko eza témoin bosunga ye tout muto alingaka nga alibi aza fanatique nanga fanatique ya Karim Mokonzi aza fanatique ya ba comédien fanatique ya Pululu en tout cas abenganga na numéro na ngai tomeka kosunga pasteur ata prophète évangéliste pardon ata na elamba na téléphone to changer mbala sima tant to yambe na émission bokomona ke muta changer tout le monde a vidéo oyo a bomba yango te a partager yango le basuka ni ko ba po ngana comme na suka émission na ngai na le baraka merci na pesi ba sa nzambe nyonso oya Congo oyo oyo batie liboko po mboka basambela toujours mpona mboka ebonga bapasa ya Koutino bapasa ngayasi bapasa nyonso bapasa neema bapasa ndundu wayesa mbote merci nzamba pambo ya bino bosambela botika te Congo bosambelaka bosala sacrifice Congo ebonga so Congo to nzambe te Congo oyo enge ezala te ezaka nzambe akiti na Congo oyo mbote mingi na mama botinga Marie Matondo na pe mama bota ma famille mbote mingi mama na ngai o azwanga ti ya bébé tina komi mikolo boye ya facilité kobota mako kosa mwana makotangisa ya facilité ya tangisinga abokolinga komisinga komi boye mama mbote manzambe apese mukolo aumea toujours soka kufi siko ngana kozala wapi ngana kozala papa kufama mutu asunga nga azate ngana kaka nga pasteur Koutino nzamba pambola ye apambola ye nzamba azongise maboko noma nzamba longoye malade nyonso nzamba bikisa ye akangola ye siko ko yemba nzemu nini ya nzambe basena na nzambe ba bazoyoka yo boyemba na bango elongo et puis okanga prière ngana sisa Gulu epana yo lokale lo motema nanga una humel yawa apasa como na yo na la pinga i na katika yote pona Yesu nanji minanga nyoso nzamba lola nzamba alliance nzamba basakoli natiki ta obanak na biso tina miso osiksi na biso nzambe na pamboli moko na moko osi olandanga na miso bapasa ya nzambe ba oyo nyonso baza na mbeto hôpital nzambe bikisa bango yemo docteur yo munganga kena hôpital yo bikisa ba oyo bapapa bakufa yo sungi bango bateya bango bomba bango nyonso mabe na kati na mboka oyo ezala déracine na pamboli moko na moko au nom de Jésus. Amen. Vraiment merci pasteur Bomonier.